Ecclésiaste 4, 17. Nous lisons au nom de Jésus. Prends garde à ton pied lorsque tu entres dans la maison de Dieu. Mikebisa na tango zokota na ndaku na Nzambe. Approche-toi pour écouter. Yakaka po na tina ya koyoka mela. Plutôt que pour offrir les sacrifices des insensés. Nesika oya po na kotumba mbeka ya bazoba. Car ils ne savaient pas qu'ils font mal. Bambate bango bakoye bakate ke bazali kosala mabe. Amen. Tombole maboko likolo. Tozoke nde kobelela moto na Nzambe. Soki na kupesa sujo na ebitina. Yo belelo be moto na Nzambe pela katne sikoto sambeli na kombo na nkolo Yesu. Dieu de gloire, Dieu merveilleux. To singi moto na yue kitae pela katino esika. Moto envahir plaso yonios. Moto pela lupangu mobimba. Na kombo na nkolo Yesu. Nde to sambeli bongo. Amen. Zwa plasa kufana. Baluka tala na mupanzi na yo, lobana muninga za pembeni na yo, boye imalamu, kati na ndaku na Nzambe. Betele susu Nzambe maboko. Pesa ngai matoi sikoyo. Bible ezoloba likambu ya mutuya. Bible ezosala lision na koya tokoya kaliboso na Nzambe. Lokola lelo tosangani awe bele toyeli mutute toyeli Nzambe. Loba amen. Ndaku na Nzambe nde yangoyo. Place bana na Nzambe bazo sangana. Iloba na Nzambe zote yama ebenga mindaku na Nzambe. Loba lisusu amen. Siko Nzamba zolinga kebisa yone loko moko. Bazolo beke natango zo ya nanda kuna Nzambe. Koza laka loko la zo bate. Seke Nzamba yebike zana batu bayaka nda kuna Nzambe me bazalaka bazoba. Ce n'est pas moi qui le dis, c'est la Bible qui le dit. Amen. Ezana batu bayaka nda kuna Nzambe. Me baye bakate loko baye la kanda kuna Nzambe. Okomona ye eglise ti eglise ebimi ayebi atate matei batu bateye otuni ye lelo bateye nina ah lelo te lelo lelo nabosani ayebi koye bate nini bateye. Parfois, comme on a dit, quand il y a un protocole, il y a un protocole. Il y a un robe ya rouge. Nde ya yebi yangwan. Na mona ki evek, alata ki chemise ya nzelen zela. Nde lo kwa yebi yuan. Même na lati nzelen zela. Qu'est-ce que ça a faire avec ta foi? Eko sunga yon alikamunin. Ndango Bible zolo beke, prends garde à ton pied lorsque tu viens dans la maison de Dieu. Ne viens pas comme pour offrir le sacrifice des insensés. Approche-toi pour écouter. Yakapo na koyoka. Lokola mate yebanda. Fungula mato yoyoka nini nzamba linga yebisayo. La Bible dit que la foi vient de ce qu'on entend. Et ce qu'on entend vient de quoi? De la parole. La foi vient de ce qu'on entend. Quand vous venez de la, dans l'église, Bible zolobeke yaka kapona koyoka, faut entendre. C'est pourquoi na moma mate yezote yam kola la pongite. Na ebisa que même ba mama we ba kana ba bébé a distrait yote. Yaka kapona koyoka.
Mais Bible est sûre que koya te pona kozale lokola bazoba. Bazoba baye bakate ke bazo sala mabe, ils ne savent pas qu'ils font mal. Baye bakate ke bazo sala mabe. Zoba zanan ayak église pona kulandele vie abat. Landele vie abat. Alandele ka vie aba mama, alandele ka vie aba papa. Alandele ka vie yaba jeune frère. Nde musala ye la église yangwana. Alandele ka vie yaba papa n'église. Nde musala ye ya l'église. Nzokande Bible zolo beke que personne ne souffre comme s'ingérant dans les affaires d'autrui. Dans les affaires. Ingérance ezali soumou. Olo apambule mtu moko. Nzamba apambule mtu moko. Moto na lingi nzamba apambule zande yo. Soki ezabo ngolo ba amene ya bien. Na zo linge kutu benediksyon ya kilti ya lelo nzambe tangwa zo kita. Aba andile ipai na yo. Betele nkolo maboko. Frère à côté de Monsieur Koyo, aux ongles de Bible électronique, n'a pas pu s'inverser à aucune des angles, au Rosanine. Zonga kaka n'éclaircissent pas. Cette fois-ci, chapitre 5, du premier au cinquième verset. Ne te presse pas d'ouvrir la bouche. Et que ton cœur ne se hâte pas. Je préfère même qu'il y ait nombre 33, chapitre 30, verset 3. Nombre. Le cannabis est lié à Koyeba. Pourquoi ta souffrance est-elle continuelle? Amen. Pourquoi ta plaie est-elle douloureuse? Même ceux qui habitent. Le Kolelelo, parmi Batuna Yambi, Ezana jeune sœur moko na yambi vina ye compliqué tito zo sol na ye natalie ne longi na moni ba demo ezo monana na misu par rapport ya ndenge na yambela ke la fois passée lera ye lelo natalie muto a changé sikwa zo tunangalo me papa pourquoi na zakaka kubundisa ma pourquoi na zakaka kubundisa. Bien-aimé, bitumbata ezali. Naye bisaka bino ke même si o mona ka bitumba ngwezelaka, olota ka babeta ka yo, okolelete, okimi okimi tiba ye bakangyo babandi ko bete bete yoleli, il faut quand même situation est changer et koma ya bato ye bayaka bazo bete yo soki mawana. Mbalo ye koma ya yonde bande ko bete bango. Olie yo kima bango nde babande ko kima yo. Amen. Soko lobi amen ezo komande ngwa. Amen. Bongo lera na bandi ko sambile la serwana. Les gens, oyo Bible ezo be les gens. Donc li boke groupe ya batemo elatie. Na sambile ti ngabi oyo ekosisa nga yunguye ya kutena. Na ibise fanda fanda na bisige yo ya yo deliverance ezo senga processus mobimba. Amen. Fo processus mobimba Yesu ye moko Bible ezo lebeke lere mwasi ali tangana makila simbiye a sentir nguye saline ebimi ebimi na Yesu ebimi kaka ngai nde ebimate. Je senti ke nde ko ya ku suisenga nguye nyoso na kuzanga ndenge ya kute. Lorsque un homme fera un vœu à l'Éternel, lorsque un homme tangu mutako sala vœu toelaka et pas inanzam, ou un serment pour se lier par un engagement, ou bien akatindai liboso nanzambe, il ne violera point sa parole. Akoki kozanga, akoki kozanga kotosa malobanaye te. Il agira selon tout ce qui est sorti de sa bouche. Akosala pele moko nyonso ye kozali bimina munoko na ye bande kotolo ba amen. Amen.
Fanda na yo papa. Bible zolo beke lorsque un homme fera un vœu à l'Éternel ou prêtera un serment par lequel il se liera, il est tenu ya koko ki se maloba nyonso yebimaki na munoko na ye. O salindai, o kati vœu, o zui engagement, nakopé se 10 dollars pour basomba mpoule, nakopé se 10 dollars et kota na loyer. Bible oza yezo lobeke oza tenu, elingyo lobanine oza obligé na langage facile. Ya koko kisa engagement na yo, toloba amen. Oko loba amen eleki ya muninga. Soki oko kisi engagement na yote, kanda na nzambe peli. Na kupese verse shiko bakutanga. Oyo Bible zotu na ke pourquoi Dieu s'irriterait-il de tes paroles? Pourquoi Dieu s'irriterait-il? Autrement dit, pourquoi Dieu se fâcherait-il? Pona nini nzamba kusilika? Pona maloba na yo, pona engagement ozwaki librement. O salive, o zui engagement. Le colonel de Moko Azeliao, aya yebisinga papa, nazo somba baki tchebele, makambu yakulwe kit esil. Nakutango mona yete. Poke ndokulokoye. Sikoyo so inde gwan, nga sikoyo, natikali. Le colonel témoin, engagement azui liboso yanga ito liboso yanza. Boso anza. So ki a meki ko sale erreur azangi koko ki se maloba wana. Kanda na nzambe pe. Puisque za engagement azui librement. Librement. Même ndenge tozwa ka ba engagement awa. Lere balobi. Ki pe donne 5 dollars au telim. Ki pe prendre l'enveloppe de 10 dollars au telim. Nzambe alandelaka ba vœu ba engagement alandelaka yango na mwinda. Bible zorbeke il faut kokisa engagement na yo soko kokisite kanda na nzambe nzo kande kanda na nzambe soke peli mikakatano ekolanda yo makamu makasi ekolanda yo. Nani alobi amen? Ecclésiaste chapitre 5, du premier au cinquième verset. Ne te presse pas d'ouvrir la bouche. Et que ton cœur ne se hâte pas d'exprimer une parole devant Dieu. Car Dieu est au ciel. Et toi sur la terre. Que tes paroles soient donc peu nombreuses. Car si les songes naissent de la multitude des occupations, la voix de l'insensé se fait entendre dans la multitude des paroles. Maloba. Tomongongo ya bazoba eyo kanakana katina ebele ya maloba. Lorsque tu as fait un vœu à Dieu, tangu yo zui engagement to salive o katindai liboso na nzambe, ne tarde pas à l'accomplir. Ko umelate na kozanga koko kisa yango, car il n'aime pas les insensés. Pamba te nzamba linga kabazoba te. Accomplis le vœu que tu as fait. Kokisa ndai na yo, kokisa engagement na yo. Mieux vaut pour toi ne point faire de vœu. Malamu kutu wosa la vœu te wozo engagement te. Que d'en faire un et de ne pas l'accomplir. Nesika wosa la wozo engagement moko bongo zanga kokokisa. Ne permets pas à ta bouche de faire pécher ta chair. Kopesa nzela na munoko na yote esumukisa zoto na yo.
et ne dis pas en présence de l'envoyé que c'est une inadvertance. Inadvertance. Yes. Bandela. Et ne dis pas en présence de l'envoyé que c'est une inadvertance. Koloba na motinda minanzambe te kezeli libunga. Pourquoi Dieu s'irriterait-il de tes paroles? Ponani nzamba kosilika pona maloba na yo. Et détruirait-il l'ouvrage de tes mains? Pe ya kobebi semisala ya maboko na yo. Amen. Je me retrouve devant une question. Ezaya koyeba, est-ce que batu balandi lecture ya Bible? Amen. Bazongela. Puisque c'est tellement clair que musala ya na limbola penza izate. Nako zongela même brièvement en résumé nako lobeboy. Mukana na nzambe zo lobeke. Eleki malamu wozo engagement te. Wo katanda ite ke wo sala yango wo zanga kokokisa elingolo banini soki mutu akatinda ite asumukite elingolo banini soki mutu azui engagement liboso na nzambe te asumukite. Est-ce qu'il y a des gens qui me suivent? Est-ce que zana batu bazo yoka? Je répète que ce qu'on a eu engagement, c'est au somukite. Ce qu'on a katinda, c'est au somukite. Dans la Bible, il dit que vaut mieux pour toi de ne pas faire des vœux que d'en faire un et de ne pas l'accomplir. L'air moutoua sali vœux, moutoua eu engagement, n'a qu'au sale boy, nako somba ba chaise nazo ga example ya bakiti o nde kumoko azu engagement wan l'air yo zu engagement nako pese 10 dollars comme participation na ngai na loyer nako pese 50 dollars bongo l'air e komi moma ya wo ya ko pese yang yo zu ki engagement ya 50 l'air wo ye ko pese o pese 20. Est-ce qu'on respecte l'engagement na yo? Yo zwa ki engagement ya 10 dollars. L'ere komi ya oya koko ki s'engagement oye na 5 dollars. Oye même na 5000 francs. Bien enveloppé, soupli, okangi na enveloppe. Est-ce qu'on koko ki si maloba na yo? Biloko indezo bloke via batu. Biloko ndezo bloke via batu. Likamna biso ezeli ya ndengo zawa nifomo na luboku na nzami. Tozeli kati na komi tu na pourquoi ta souffrance est telle continuelle. Pourquoi? Baninga bazo pambula ma yozo pambula mate. Baninga bazo bika kimia yoza na kimia tendengo zawana. Tu n'as pas la paix. Mais pourquoi ozo zo kimia te? Pourquoi ndako ya yo ekawuka kaka ekawuka? Ya parfois l'air tokate priera. Place aux awan oyebi kutute okubandele wapi sima ya jeno yo kubandele wapi? Pona nini ya yonda kweza kaka ya kokau? Nda umoni tozo sonde makomi. Tozo sonde bekriture. Toyeba nini ezali à la base ya makamakasi na vie ya batu. Alors likambo yo pe ya mutu azozo engagement azo respecte te. Mutu azo sale feve azo respecte te. Yango pe zo memanzambe akomela batu mukongo. Bien aimé, engagement ezali kaka ya makambu ya kopesa te. Engagement c'est lui-même un rapport na musala ya nzambe. Ozo engagement ya koza l'intercesseur. Oya ke sous intercession. Samedi passé na kolobe que toute la journée j'étais ici. Renfermé na bureau wana. Nazo sambela. Nazo sopepe muteme liboso ya nzambe. Tard vers 17h. Na lobina bimata libanda na zoma mupepe ya libanda
Nakuti ba intercesseur bazo sambela yakutanga na misapi. Yakutanga na misapi. Na misimi na mutunga binzambe, misuba kenda wapi? Suba kenda wapi? Naye biso eloko moko Bible solo beke maudit soit quiconque fait l'œuvre de Dieu avec négligence. Yokomami na Bible. L'air yozwa ki engagement nazal pe intercesseur. Ozwa ki engagement muto abenda kyo na makasi azate. C'est un engagement que tu avais pris librement. Mais l'air yozo ko ki s'engagement te ndozo mona. Bila kel mabe ezolanda yo makamakasi ezolanda yo. Na ko pese exemple même ya musala protocole. Nani oya kolo ba oke bakoti se na protocole na makasi nani? Les engagements libres aux waki on dit librement na kota protocole mingi ba yak babanda na biro papa vraiment ngai pe fona sale l'ensemble vraiment Dieu m'a parlé na sale l'ensemble mingi na tuna omoni okosa l'ensemble na nini mingi okomona lobi na lingi na dere na kota protocole na kota protocole oyaki yomoko bandimeli yo okoti protocole lelo yaka yango. C'est un engagement libre que tu avais pris, mais que tu as négligé. Et aujourd'hui, la colère de Dieu est sur toi à cause de cette négligence-là. Y a-t-il des gens qui me suivent? Bible dit que toi qui m'as eu engagement devant Zam, il faut qu'il s'engagement. Il faut qu'il s'engage. Engagement est zaka na makambu ya mbongo te. Engagement. Ndo mona kendeke na zela na pesa bino témoignage. Pesa bino témoignage. Bande ko ya États-Unis balela kangai. Moko kutwa ibisingai papa ko ndengo yeboy kozonga ko ngote. Piso to ko sala tu to bengisa famille rejoindre yao ti azolo bo wananga. Mususu yo ya fandi yao. Aza témoin ya makambu na zolo. Naebisaka bango ke atana ndoto. Tana ndoto. Misalo binobo sala kawo, meme yo fre. Misalo bo sala kwana, ngana ko sala yango. Ko sala yango te, yangai musala yango yo. Zamba pesa ngai yango yo. Nga musala. Ler na lubako wana sep na zota l'engagement na zo na Nzambe. Na banga kande Nzambe na binzamba ko yako pinire ngai pamba. Luko su nini? États-Unis c'est quoi? Nebisaki, pasteur woyo, dernier voyage, aya kuzwanga na aéroport, zela bandi, meeting wana, bandi meeting. Papa, vraiment yo, il faut zala, hey, tu y alobi kakashi na tuni osilisi, ngabi diskuru wana, kubandele yangute pardon. Na kishase na tiki bandimi. Oyo bazali na charge na ngaye, même devant Dieu. J'ai cette charge-là dans mon cœur. Na quoi abandonner Bampate ya Nzambe te likolo ya États-Unis. États-Unis c'est quoi? Na biso loko mususu ekukamusa yo. Omoni loterie oyo bato bazo bete loterie. Na mona kende ko moko azo recruter na beti na zuite. Ngai na zwa yango. Na zwa yango. Na zwa yango. Na declina. Lere kaka resultat bimi na moni na zui na vaninga binzambe na tika eglise na kende tasini ah lukuta ah tika bilogwa meme na ambassade na tasini yao mutuna wane zanga kate ya kutuna yo zwa ki loteri pourquoi ukende kite na ebisa baunga ke eglise boyaki eglise boyaki shikona kwe ebisa bangu nini bangu bayi makambo mulimu ya engagement bayebi. Et puis c'est bango que à cause d'un engagement de na boya. Faut n'aller bel bango et bako comprendre. Et puis c'est bango église et celle ni e boya. Mais yo soko zuili bagoane, est-ce que ko boya? Koto ko ya ko pesa na témoignage. Bande ko zamba munene. Zamba munene. Bete na kolo mabo.
Bible Zolobeke, pourquoi Dieu s'irriterait-il ou se fâcherait-il de tes paroles? Pona nini nzamba kosilika. Pona malobebi makina munoko na yo. Pe akobebi samisala ya maboko na yo, c'est surtout ça encore. Pourquoi Dieu s'irriterait-il de tes paroles et détruirait-il l'ouvrage de tes mains? Elingo lobanin, mutu nyonso ya kokisaka vete. Makamakasi nanzoto na ye. Ndoko mona maboko na yo atai bandaki ko simba mbongo ekauki. Misale ozo sal liboso bandaki ko marcher eti ko marcher bien. Makamakasi elandio. Mulimu ya kotula elati ya yo commerce ya yo marchandise bandio be kotula ezotula. Nzamba détruire. Donc il faut noter que Dieu aussi détruit les entreprises. Nous comment nous mettons à la calicolo, Zamba kitisiye ndenge na bisagabino. Notre Dieu alokutaka nasi atombolite. Oui, akamataka pe wo batombwama abambina se. Nous comment muto ya yebaki mulimo anzalete lelo akomikola anzala. Lelo akomikola anzala. Il faut apprendre à respecter les engagements. Même na vie sociale. Au moment de la vie sociale, il faut apprendre à respecter les engagements. One matey baby. Culture y a respect y a engagement. Il faut l'atteyo. Y a l'air aux yeux engagement. Namoutou, surtout binou ba jeune sœur, aujourd'hui engagement, na fiancé, soi-disant fiancé. Je dis bien soi-disant fiancé, puisqu'il faut aussi expliquer qui peut-on appeler fiancé, bibliquement. Ça vaut la peine. Notion mot fiancé, batuming ba yubi yangoute. Zaga soge muta ayebisye na lingio na kubale yo abandi ko bengye fiancé mais bibliquement qui peut-on appeler fiancé ndo yo ke na lubi soi-disant fiancé et koko ma normalité fi moko azana ba soi-disant fiancé misato moko azala kana maluko. Lera kende kena na babenga nini na bateke kubuka pondo nde bakutana kakuna mususu bazalaka na ye na universite na kangi page wa tubete na zambe maboko na kangi bible pemba moko foto samba.